émission te mais na koti ya wana suka boye pour na koyebi sabino ke na pesa kaka communiquer. Alors na koyebi sa bandeko bisika nyoso bozali place bozali bandeko nangai bo faire passer message oyo. Ndeko na biso Marius Nokongele bakangiye pwa na probleme yena lui Michel. Bino moko boyebike lui Michel wana azali probleme ya biso bana Congo. Ye mutu a place nani mwana wana ya nini ya étranger wana Rwande oyo wana nani Kanambe na pouvoir na biso. Nene lui Michel baza ko salaka nyoso po ba yiba ba richesse ya mboka na biso et tout ça. Marius Noko aza ko landela kae na ba escroquerie na modelo baza ko salaka pillage na mboka na biso. Melo bakangi Noko ngele bandeko na ngai. Alors bino nyoso nene bisika bozali nzinga nzinga ya Bruxelles ata place bozali soki vuma boza na amour ya Congo bandeko na ngai. Boya bino nyoso mercredi oyo na palais de justice na kanisi soto longwe palais de justice na esika parti ya MR oyo ya lui Michel ezali eza mosika te eza nango kaka 2 minutes kaka soka ta 1 minute eza kaka obimi bo na palais de justice komi na nani na parti na banga tokende biso nyoso ko sala manifestation to senga liberation ndeko na biso Marius oyo baza ko salaka bomoni ndenge na Côte d'Ivoire makambo baza ko sala nene biso pe ba Congolais il faut to telema biso ba Congolais tozolinga ko sala makambo ya bokabwani banini et tout ça bandeko na ngai botika biloko wana mondele aza ko kosa biso nene to luka moyen nyoso Marius Ngele aza ko bimisaka nini escroquerie na nini makambu oyo batu baza ko yiba na mboka na biso nani a partir ya lui Michel toya biso nyoso toya koluka liberation ya nini ya Marius Ngele botala na Côte d'Ivoire bango baza ba nationaliste balingi bakebe yiba bango ba biloko na bango ba kakao na bango ba diama na bango ba découvrir et tout ça ba boyi biloko wana ndenge bango baza kosala pa bapesa ngo watara biso pe toya toboya yango bandeko nanga botika te nini Marius Nyoko ndenge wana ye biso nyonso tozala biso mutuna mayele na ye nene Marius Nyoko ye a découvrir bandeko nanga a découvrir aza kolandaka bo mutuna nini na ye boya bandeko nanga nasengi bino pardon bino nyonso bozoka radio oyo nasengi bino pardon boya biso nyonso tozala wana liboke moko tolakisake lui Michel aza mabe nini soki toza moke eza mabe il faut tozala ebele toya ebele ya kolatisake lui Michel aza mabe akangi Marius Nyoko. Marius Nyoko azane na basoda te azane na banini te mpona kosala ndenge nani gwabo azosala mais azane na peuple peuple ezande biso soutien na biso na Marius Nyoko bandeko na ngai nene ekozala makasi ekolakisake nene bato wana bazali nsima ya Marius aza na raison nene bato oyo baye baya kobimisa verite yango ya bandeko na ngai nasengi bino nyonso boya na manifestation ekosalama mercredi bino nyonso boza nzinga nzinga ya Belgique bino nyonso boza ata nini ozali ata mosika mais ozwi courage ya koya yaka kaka kwato nene koloba balibere nani Marius azali na raison mutu azali na tor ezali nani lui Michel mama nazongisali yo maloba eloko na ngai naloba ezalaki kaka communique wana kwa manifestation wana ezala vma makasi nini toya biso nyonso ebele tolakisa amour ya mboka tolakisa ke tolingi Congo
Nene, bande ko biso tozo ye bandenge ya balit te, buto tike la moutou na lit na ye. Mari sa zo ko lutte boye, a découvrir, voilà, ezali boye, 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 boye. Ba moussouzi bako salaba, duka ba moussouzi bako salaba boye, il faut biso yusou ba kongole, tozo la ka sima bande ko wana. Fotoza ka sima bande ko wana, biso nene soki toza ba ménagère, soki toza li ba chauffeur, soki toza li ba ouvrier, ba nini et tout ça, tolanda ka bande ko na biso oyo pe baza na mayele, oyo bako yebisa biso ke voilà likambo ezali boye na boye. Ya mwana boye ebele, nini bazo linga kokosa biso, nini bazo kanga nini ndeko na biso Mariusa. Pona nene azoni nga kobimisa ba sekere nyoso, nene toza la wana sima ya nini dosye ya Marius, nene oyo ba eskroke biso banda kala, bazali ko eskroke biso, bazako tira biso ba etranje, bako bomaka biso, bako salaka biso magbe, alors bande konanga kongole, ifo botelema, baya biso nyoso toza la sima ya Marius, to senga liberasyon ya Marius. Mama na zong selio maloba. Matondo mingi mama na biso, voma na koye bako ankuraje bandeko banso, oyo bozwami na monde, oyo zali na posibilite, ya koya na manifestasyon, na boye bindeke nini no kongele Marius, abunde la kamboka, ya solo, ifoko to se soutenir na tango ya pasi, pamba te paye baka moninga malamu na tango ya pasi, tuye bako se soutenir. Bota la ndenge nini, ba ivoirien o bazali na France basaki manifestation bo mo na bandeko to tchaki ba image wana même na basite na biso ba atubaya ke bele bandeko e bele alors bino bandeko na biso pe bozan en Belgique boye ba pe ko associer ka ba communauté africaine o bazo partager même avis moko na biso nek bandeko na biso ba ivoirien bo beng sa bango pe ba ya ko tcha biso poa donc bandeko na biso ba congolais bino nyo suboya to soutenir marche ya no congolais pour na keba libérer nos koana parce que nos koana biso wana abundela mboka na ndenga mukiete alors ko défendre intérêt ya mboka alors soka vanne na prison monte ke poste na ye ezali loko la football azali 5 azobeta en défense soki azate défense ezali ko foire alors il faut vraiment ba libérer au plus vite que possible na kanisa ke radio na biso et que tient antenne na ngo pona manifestation na et ba koza la transmet en direct on peut biso pe ba na classe to zali na congé ba semaine oh donc et ça va bien pour tous en direct to ye ba pena collection na radio en tout cas nazo ko benga bande ko nyoso ba congolais boya na marche wana boya ko soutenir nos congolais nzambe akoye ba ko pambola bino merci pour na ndenge bolandi biso na émission lelo ya debout la jeunesse bolimbi sangai soki na mataki mwa muke bo ebili kamba mboka nga penza na zalaka un pecho yango wana donc na linga mutu ayaka te na gauche na droite il faut qu'on a toujours na droit chemin mais na sepeli mingi na remercier bino oyo nyonso ba papa na nga ba grand frère ba leki ba mama